Nga nazaki afranchira Lucifer kolia na ekomela na ekotambola na ye. Mutu abiki pana bandi kotango na internet na ba TV bato balanda. Wana komi koluka publicité na ye. Yo kana ebisona opeso basina bana kota na fungo. OK. Soko moni mutu akufi azotoka. Bowela kokete na mokite akufite. OK. Okomona na biro moko ezawana, demo moko azawana babenga ke lukanga malakasa. Yende mutasala asinyaka ba certificat de décès pour nakunda bato. Bandana libumwa mama mwana tango azobotama. Tika boy. Oui, azobotama na succès. Succès biko ba païen bazobenga succès na ba chrétien eza étoile. OK. Mais siko étoile wana diable mona kayango à partir moi nazana libuma mama na ye à partir de 3 mois. OK. Yana monde moko ba benyo monde à Samadroko. Monde wana yana kata ba cimetière. Même il a ba pasteur a minene, ba musicien minene, ba catcher a minene, ba gens sont tester. Et bembe ya moi si on a pouvoir moko na bateau balala kanango. Voilà. Donc mon musicien qui a commis a fouta kambongo azoka bibembe ya bana basi a coucher na bango. Si côté on zo coucher na bango wana nini komaka. Tango azo coucher na bango pouvoir ya succès zo mata. Ezo mata. Mais so so pendenge baza balala na ba mama na bango donc bana ba secret na ba mama na bango. Et c'est que le comprendre que ça n'a pas tout sous sa profit bouquet pour que la mousse bazong c'est quand même na mokilio a comme esclave. Yango moni moto ayebi ndenge bakanga kayende ebinenge bafungolaka. Yo kana biso papa diable ali musaka matrice sa moto mais moto azo tambola za pe son opération. Mais la sima ya kosala biso pe liweza. La sima ya liwa totika kabande. Toeli susu na oyo etali Fondation Madeleine. Fondation Madeleine a lobi ke yazo sunga ba orphelin. Nzambe alobi to bwaka na mabele ya malamu po ekobota. Fondation Madeleine eza kosunga ba orphelin, eza kosunga ba orphelin, eza kosunga bato bazonyo ko mpe bato pasi. Les fils kata $1, $2, $3. Neka nzambe ya kopambola yo oya osunga bana wana orphelin. Fondation Madeleine esami uta États-Unis nde siège nango eza awa na Kinshasa. Tutu akoyoka message oyo kokanga motema te. Lona na likolo mabanga te. Olona na likolo banzube te. Mais lona na mabele ya kitoko pamba te nzambe pa kokaisa. Kongo tozana avenue Bangamelo numéro 7 na commune ya Lemba. Sunga orphelin na $1 na yo, na $2 na yo, na $3 na yo. Bongo soko tali okomona ba numéro na biso ya compte. Numéro ya compte eza na C, pe tozana Orange Money. Bible lo biboe. Loboko oyo epesi ya mususu eyebate. Que Dieu vous bénisse. Bino batunyoso bozotala pe bozolanda biso. Merci. Solo la kinga na yo na kati ya jardin moloka na ngai. Oh, voici les hommes de Dieu sont venus pour honorer notre mariage. Oh, moloka nia, I love you dad. Eloko luka lelo na mokili oswili bala sina nguya na ye. Eloko luka lelo na mokili oswili bala sina nguya na ye. Oui, je confirme des boutiques etikala moko na République démocratique du Congo. Miss Lo boutique a memeli biso poto na Kinshasa. Merci mingi na maman Laura na ndenge o memeli biso poto na Kinshasa. Bonjour madame. Bonjour. Vous avez Miss Lo boutique, tout est à l'arrivage de France, États-Unis. Nous avons un poudre Kiko.
contact. Contre Kiko. Tout le monde a biloko so de son baya ya toki ntemwe. Ah, toki ntemwe. Ah, ils ont Paris, États-Unis. Ils ont mélange na quoi la même différence tango parce que le rongezo par colibo tu fois de tenir au tu va pas mouchard non c'est longue. Il pas habitué pour de ça à 48 heures. Ah, en tout cas ma qualité na moni hein. Mwana mama kobuka te. Soko lingi olata kitoko pe bayeba yo yaka mbangu na Miss Lo Boutique. Nengo okokuta basapatu bilamba ya basi maquillage mafuta ba parfum pe biloko mususu te poto kiti na Kinshasa pour mon abiso ezali pas cité tozwami bongo na avenue Victoire numéro 5 commune de Kasavubu topo bengi biso na téléphone na plus 243 85 64 11 889 0033 78 33 03 749. Vous allez belé beaucoup de l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote balamio c'est chez Biso TV. Oui, madame na mission na bino réponse à nos questions. Yande ko na bino. Na pesi moyini na mbote, moyini mbote, moyini bonjour, moyini na bonsoir. Mbote vous allez belé beaucoup de la biso. Merci na confiance na chez Biso Télévision, chaîne Oyo et Kokaina yo. Matoni mingi pour na confiance, bosala biso awa na chez Biso Télévision. Plus de 148 000 abonnés. Merci na bino bonima ko s'abonner awa bo bakisama. Nana besoin beaucoup que ça 500 000 abonnés et ça nga bien. Un grand merci na ba oyo ba benga biso pour na ba idée, ba remarque et puis nio so bo sala pour na biso nzambe apambola bino. Ba ne ba bolingo lelo to na cadre toujours ya ko informer bino mais kasi to ko mekampe ko lobela phénomène o moi muke. Boko mona mutu ba yembi na nzembo. Mutu saka na mbongo. Jour là c'était la fois passée na mati moto te mambouteillage ezalaki. Natala mutu miminga na moto boye mutu munene na mbujuma à l'époque on avait na mbujuma na ba 97 95. Grand mutu mbongo ba yemba et pas ba JB, pas ba Fali et pas ba Fali ba Wera à l'époque. Mais akomi lelo mutu wewa. Donc na okita ba wewa te mais na niveau na yi akomi mutu wewa. Batu mingi ba yemba lelo bazala suna mbongo to mingi ba kufa mingi mbongo esila. Est-ce que ba musicien bazora ba mbongo? Est-ce que mbongo wana bakenda ko travailler na mulili? To koyeba on émission lelo. Kindoki nini sala ke biso to ba nzembo ya ba Fali ba fere. Omona mutu o nzembo zolela asi matolo. Les envoûtements to ezanini. Kasi lelo on découvrir belé sur ba musicien chrétien. To yoka pe sango mutu moko à l'époque. Ataka grand mutu ki sponga na yebi. Ya li solo ba betelanga te, ya li solo na yoka te ngamo na mona. Ti serimo pa bunga, serimo pe boye to yoka makambo ngamo na yebi. Bon, on a plateau et à l'élo na chez Biso Télévision. Mais avant tout, je dis un grand merci à notre sponsor, Jésus-Christ, parce que c'est lui le sponsor de cette émission Police des Stars et puis de cette chaîne chez Biso Télévision. Un grand merci à Maman Emily Seti Mayinga Mosin Zambé depuis Canada. Maman Zamba Pambola yo na nyoso kosala. Na pesi mbote na libota no mobimba. Famille Seti. Maman passa Seti na pesi mbote. Zamba Pambola yo. Merci à maman Angélique depuis USA, Canada et États-Unis d'Amérique na pesi mbote. Na pesi mbote na ba o nyonso balinga rabiso te. Zamba Pambola bino. Merci beaucoup à Fabien Poyi pour la prise de vue. Du côté réalisation, Elias et puis Denis Mosolo. Assistance, Namoni Ndeko Chris. Papa n'a pas sur mbote. Mbote papa. Baliboso na yamba na chez Biso Télévision, mais on les cara déjà na chez Biso Télévision. Oui. Kama biso na losambo ya moto kota na mozindo ya émission lelo. OK. Nzambe topesi yo merci po tozali nzambe na bolingo mobateli malamu mopesi na kimia. Ozali nzambe oyo ozopesa biso pema pe bomoi ozali nzambe opesaka bilei soki yo kobatela te oyo akokengela kosala mosala ya kunda papa totiki émission na maboko na yo tobanda na yo elongo pe tosukisa yo elongo nyonso eleka na kimia bana na nzambe oyo bakolanda émission oyo basimbama na molimo mosanto na yo na kombo na Yesu Kristo mokonzi pe mobikisi na biso amen amen. L'homme de Dieu, merci beaucoup. Nandenge ondimi invitation na biso koya na chez Biso Télévision. Papa, l'autre globalement moi mike batu ba ignore quand même, c'est très important. Oui. Parce que yo avez parmi batu au pays batu ba kisi salisi batu oyo ba batu ya ndenge na ndenge. Yamboto to na mozindo succès. Ba luka pour succès bande ba musicien ba dans le succès wana sacrifice to ba sala nini pour succès yana et pas musicien.
Ok, merci. Et il y a des bossons à koyebisa yo na émission musu tokosala tokoya kolobela sur 7 étoiles. Voilà. Puisque ils ont 7 étoiles, nous avons pas na kati ya moto. OK. Donc moto sokaza na étoile moko, il faut chaque année amona ka vie na e eza ko changer. OK. Donc succès babota makanango banda na libuma mama mwana tango azobotama. Tika boy. Oui, azobotama na succès. Succès o ba païen bazobenga succès na ba chrétien eza étoile. OK. Donc na 7 étoiles wana mwana soka botami nango okomona il faut azala na eloko babengi succès. Mais siko étoile wana diable amona kayango à partir mwana aza na libuma mama na ye à partir ya 3 mois. OK. Yango moni bane belé babebisaka bango déjà à partir ya libuma mama. OK. Donc okomona mwana moi ça dans la zemi azo sala 11 mois 12 mois 13 mois 14 mois on peut 19 mois azo botate. Donc moi na wana bimaka kenda koloka ozomona abimana kenda koloka aka kozonga ye moko azo sepela abotamate. Donc diable amona ka déjà étoile ya moto. OK. Siko problème ezani kaka étoile wana diable oki ko utiliser moto ayibi étoile la moto wana akia bloqué yango azu oya maba pesio. Or que oya maba pesio eza pona ngonga moke ozomona. Donc mutu nyonso oya bota makana étoile eloko ko remarquer na vie na ye eloko liboso ezali bitumba. Akomona bitumba na kati ya bomo inaye nde ako remarquer que azan étoile. Donc na koyebi solo ko moke po mitune zapa na yo soko tangi na mukanda na Exode chapitre 1 verset 17. Okomona ke avant Moïse abotama ba mage bayebaki ke Moïse azobotama ba mage baza banganga ya Pharaon pour Pharaon zaki na banganga ti lelo na bamboke kozako okomona chef coutumier zana maana banganga ne batela ke makambo. Donc azaki na banganga na ye babeng ba mage. Alors ba mage jo ba moni kobotama Moïse bayebisi mba moko na Pharaon balobi yebisa ba mama oyo baminganga babotisaka ya bebre bana nyonso mibali bakobota bafina bango bakingo baboma bango mokonza corrompa ki même bambongo nini ba magi wana bamona ki déjà mwana azobota mana étoile oya kokende ko libérer nango bana ya Israël. OK. Ozomona alors nzambe peka kisika bataka bitumba pe esika o nzamba tela mutu bescalier kwa mata. Donc nzambe pa koti na kati ya basi wana atie bango motema mawa bakoki kosela ngote. Okomona ke ba magi wana ba ebisi susu roi. Balobi roi mwana ngo oya ko libérer esi abotami tinda basoda baboma bana nyonso mibali babandi ko gogje bana nyonso mibali panda bazo gogje bango nyonso pona étoile panda bazo gogje bango nzamba sali nini akoti na kati ya mama Moïse apesi makanisi atindie akendobwaka Moïse na mai mama na tekitunga akebwaka Moïse tangu nzamba zotinda molimo ne kota na kata ya mama ya Moïse kaka même nzambe atindi molimo na ina kati ya mwana Pharaon mwasi. Est-ce que vous comprenez le kamona nzambe tangu aka koti kuna nzamba telmisi pe mwana Pharaon mwasi na mwana musala naye atindi ki bango na mai mais or que nanda kwa Pharaon nyonso ezalaki kuna ba piscine banini nyonso ezalaki sikoyo mwana ya Pharaon kitina mai mama Moïse abwaki mwana na mai akia moni mwana na kitunga yakendaki po sukola mais ezaki ko sukwate po kutana na mwana asepeli na mwana akotisi na ndako kwa Pharaon. Or que place akotisi Moïse nde place ko baoluka Moïse libanda baoboma batu. Donc ozomona ke nzambe nano atombola moto te sa bitumba. OK. Nzambe nano abundela moto te sa bitumba. Donc osengeli komona bitumba na bomo ino tango ozomona bitumba ozotelema pe na kobanga nzambe na vie de prière na kosalela nzambe nzambe kana kata bitumba na kotombola yo. Donc libanda ba soda ba sisi batu na koboma. Mais na kata nda kwa Pharaon nzamba bumi ba magi wana nyonso misu. Ba magicien ba okoka ko yeba teke moto tozoboma libanda ye nde azana kati. Donc nzamba bimisa ki Moïse kaka sika bitumba ezalaki pe alongisaki kaka nesika bitumba. Donc yango zomona nyonso wana ezaki pona étoile
tolobeli yango mwa moke mpo tokoya kolobela likambo étoile tango tokoya na bémission donc esengeli motu nyonso ayebake d'abord succès yango des étoiles. Okay. Voilà, merci beaucoup Motola Nzambe. Si on a comprendre les lots au succès, bah Michel Bakindarako, ça la sacrifice. C'est comment? Mais quand on dénonce Satana, on dit bah on va qui si on a basi, bah on a basi famille, mususu on a boumi bah proche na bango, mususu on a pas banze mo ça succès. Succès na uta et biso to ya on dit mais on le lengini. Mais quand on peut peut se moi idée. Bon, succès oyozomona d'abord nalingi na biswelo komoko po mutu akoma na niveau ya kokende kosimba kisi akoma na ba niveau likolo diable banda ko utiliser étoile na ye d'abord yemo kona no foye bake azalaki une étoile et ya mibale foye bake non ezalaka associé na balie pe ya famille soki ezalaki na par exemple na kati ya famille na yo ezalaki na koko moko boy alakaki alobi na libota nanga pouvoir oyo il fallait atanga na zate il faut que ta génération à génération na bana nanga na bana bandeko nanga ekita donc les héritages atiki héritage wana ndengo moni na mokana na 2 Chroniques chapitre 29 verset 6 à 7 Bible lobi na biso bakoko na biso basalaki mabe na miso na Nzambe et sepelisaki Nzambe te lelo kangela biso ba porte et bomela biso ba mwinda ozo comprendre donc à cause ya ba mabe moko ba sacrifice mabe bakoko basalaki ozo mona ke poko wana okia déclarer siko eloko nini ekokoma boki kotindela yo master moko oyo azali antenne ya bandoki to antenne ya monde à ténèbres aye apusani pembeni na yo apusani c'est parce que monde à ténèbres mona ki déjà étoile na yo ozomona alors tango apusani pembeni na yo à partir na ye okomona yo zalaki no msoaki na vie de prière mais ya pusani pembeni na yo à partir na yo bokomi ba camarade nga kutu ndenge na zabu etala na kenda kapa mutu moko apesa kanga kisi to sala kabwe ndo moni ebenda kabatu yo kutu nengo zabu na voix na yo nengo yembela kanzambe soko meki okende na orchestre wana boto bando beta so musique mokili ba ememi mutu donc ezalaka à partir ya banvoyer ya diable nano d'abord nde batindaka banvoyer na bango bayeba donc pesa net exemple nde boza ba journaliste boye ba o ba sala ya Nzambe bazali ba o pe bazo salela ba o ke koningisa bichaka chaka bazali ozomona sikoyo mutu musu akosala ebite ke mususu chic secret neza mabolongo na seko bondela mingi matali ayenenga za wana bondeli be misono jaka kezaka na top akepe koluka mususu akekoluka à travers mutu moko nda memiye donc diable amonaka d'abord étoile ezakata na mutu ndepo bebi étoile wana ndako tindela yo antenne moko akoya pembeni na yo à partir antenne wana ebiso non ndengo sala be mesobo po émission no izo impact boye poto banepe ko yamba ba journaliste belé na tante ya batamba pour basala be impact pour basala succès donc baye bana makasi to basé belé mais publicité za Yesu Christo pongai pendant 24 sections na sali na kati ya mboka na biso pe Afrique centrale à part kaka kacher moko notanga pe communauté publicité ya Yesu Christ na bundane 3 fois 2 fois nil combat mon a gagné yo yebi même ba cameraman bazaba yebi yango ponga na tanga ba kombo ba tuté donc mutane kenga na succès zate donc ndenge na ye awa boy na ye ka kotombola kombo ya Yesu Christ même kombo na ngana kitian to bane komona ba journaliste bazoya ba memier par intermédiaire on comprend que intermédiaire ou memier aza déjà na kati ya ténèbres nda memier puisque kaka yo mokondo vandi boy o la muki kana tongo boy bu na ke nanda kwanganga na ke luka boy non ezaka par information donc motu moko aye pembeni na yo loko l'antenne bu sali ki ya métier ba anga kutu nengo moni boy na kota ka boya ka pena memayo nda memio mais motu wana azali antenne oh ya yé par réclamation ya lié ya famille vous comprenez nde azu moto a memi yo sikoyo
na kati ya maison wana pona kokende koluka succès. Mais ne toka ba musique ya ba Fali ba Ferré ba JB conséquences ezara nini na ba fina biso balongola biso ba vie na ba jour ba baksa nini na ningi mozala clair côté wana. Bon na yebi pena vie ya bandeko wana te mais na zolobela tenga na zotuna tselo yo yango na zolobela puisque nabi ana osa publicité na Yesu Christ. Voilà. Toza pe na ba musicien belé o baya kozo bakisi pa na biso. Voilà. Olandeli pe banzembo belé ka bakombo na biso ya na kati. Ozo comprendre. Alors musicien o ya ye kozwa déjà kisi. Yeba ke azana lié moko boy o déjà akotaki e bendaki esko azo mataba dimension. D'abord na koyebi biso ezalaka boy. Au monde mutu déjà o aza de na kati ya monde à ténèbres pour ba monde des ébélés. To koya kotanga na ba monde na émission to koya. Alors tango déjà kota na monde wana ko sengo binga na zana posa parfois na koma na niveau moko ya likolo ya musicien mo mboka na biso pa koma nango. Na kati ya pentacle ne ba kota la balobi te biso awa na pentacle na biso poko na niveau na toza na ngote tozo senga okende kozwa ngo na maison boy. Alors esprit à négocier par esprit est ce que je comprends. Okay. Donc ngana za esprit ya za frère wana vandia na za muto azwaka ni na maison nanga dimension asengi ngana na dimension ate donc na négocier et pas na yo esprit. Okay. Alors on a négocié yo esprits na kati na mokili na biso ozape na ba représentant na yo. OK. Siko à partir de négociation ba kotinda ba bino et Vasco kende pa kweno mona chic. Kendo mona chic aziyenda za représentant ya mondo na négocier lo. Donc on a comme pa na yo chic ba ebisinga déjà bon oye likambo boye batindi yo. Alors ndengo komi esengeli osala ba sacrifice boy. Et belo komona yango moni ndeko soki toye na totangi ba monde tokoya na monde moko ba bengo monde samadroko monde wana na kati ba cimetière antenne nango bazalaka na ba morgue cimetière nengo mona ka cimetière na moyo zo mona ba bureau na butu pe ba bureau yali tika boy. Oui. Alors okomona mususu batine musicien bobi folala na bana basi bakufa yango mono kokene na ba morgue belé botiake bemba mwana mwasi bokebwe bokende lukebembe mona na te côté confusion la guerre côté grave puisque bato bazana ba morgue wana baebi ba secret belé ba papa baebi ba secret ba ta kofuta bango ba mbongo na butu na bokiltiste même na ba pasteur aminene ba musicien aminene ba catcher aminene ba tonso bokiltiste et bembe ya mwasi na pouvoir moko na bato balala kanango osoko bibebe babimisa ngo balala nango omoni ba futi mbongo ba bimi nango ba ke balali nango musu 3 jours ba zongisa corps exact pesi vulu bali sekite mais ana bato babima na bibembe yango moni tango bokufeli moto bozala na distraction te bobanda ko bondela bobanda ko komisa nzambe po ete makila na Yesu Kristo et continuer ko sécuriser corps wana ozomona soko tali na mukana na Jide tango nani Moïse akufi diable atindaki ba ange na diable kitaki na ba ange na po ba boto le bemba Moïse bakende nango. OK. Mais nzambe atindaki pe Mikael ayiko panza bango. Donc tango bozo kele ko tsa moto na morgue bobondela nzambe to kwa koloba makambo ebele ya ba morgue mais atona likambo ba succès bino boye ko luka corps exact pesi vulu bali sekite mais ana bato bobima na bibembe yango moni tango bokufeli moto bozala na distraction te bobanda ko bondela bobanda ko komisa nzambe po ete makila na Yesu Kristo et continuer ko sécuriser corps wana ozomona soko tali na mukana na Jide tango nani Moïse akufi diable atindaki ba ange na diable kitaki na ba ange na po ba boto le bemba Moïse bakende nango. OK. Mais nzambe atindaki pe Mikael ayiko panza bango. Donc tango bozo kele ko tsa moto na morgue bobondela nzambe to kwa koloba makambo ebele ya ba morgue mais atona likambo ba succès. Donc moni musicien qui
akomi ko afutaka mbongo azwaka bibembe ya bana basi akoucher na bango sikoyo ntango ozokoucher na bango wana nini ekomaka ntango azokoucher na bango pouvoir ya succès ezomata puisque omoni mystique eza dimension na dimension ntango pouvoir wana ekomata misusu mpe bakoki koyebisa ye balobi ke non babimiseli mbongo na kati ya temple wana zwa mbongo wa mbongo topesi oyo bato ya famille bakoki kolia te zwa yango bwakaka yango na bare kabelaka bashege kabelaka bato ozo comprendre na banzela banene mais kende kotala ba musicien wana okomona musala na chantier moko boye ba maçon na ye batonga kata ba sofra bo apesa bango te okotuna ye musuba na misale na ndako afuta bango te mais libanda grave po eza mbongo ya mabe donc bapesa ntango ozobwaka bambongo bato bazolokota bato bazozwa bazolia azosacrifie bango ye succès ezosala nini ezomata misusu mpe ndenge baza balala na bamama na bango donc bana basekret na bamama na bango mais siko kolala na mama yo mpona nini diable yinga yolala baza na basekret na bamama na bango ok donc eza pena ke giyo esi evanda ozo comprendre mpo nini esala nini emata donc mama ekosusuka deja badominaki ye mwana alalaki na ye retard alors mwana ekoexplike na nsima moi pas fungwa manango za ta garder kaka secret moi na succès ezosala nini ezofuluka te toka musicien mo pe abimana na mama bango nsengeza bongo vuma bon nga nazoloba na nga ndenge bato bazolaka ba succès na osala nga publicité ya motu te ozomona donc misusu mpe ndenge ezala na net côté ya pasteur okomona pasteur yango ngai vraiment ndeko na ngai alimbisa ngai moto po akoma pasteur esengeli tatanga cours biblique bapasteur ya cours biblique bolimbisa ngai na contre yango ngai nazalaka contre mpona nini c'est parce que okoki komona tomona yango na batemple na biso moto asilisi classe abime gradué diplômé licencié docteur aluki mosala eza te diable abloke mosala afungo l'église moi mokebo amoni rien akezo aye kozwa kisi pa na biso n'époque wana lelo te ntango aye kozwa kisi eloko nini tokosala tokosenga ye frère oyo azalaka courageux na kati église na parmi bafrère ntango akopesa frère wana bino bozwi frère wana boke kokunda na butu pardon okunde ya bomoi to akokufa bosala ndenge nini po na bina monda samadugo photo funga po banana banda ba témoignage na fungola to fungola mwa muke na fungola makambo to fungola mwa muke yo kana ebiso na opeso basina bana kota na fungola okay soko moni mutakufi azotoka bowela kokete na mokite akufite balongoli kaka amina ye babombi soit na sali peka soit na nzongo na sanzete mutu soki akufi mutu atokaka parti ya makila mutu soki akufi ozwi gilet okati bomona makila eza te me mutu otoka makila euti wapi mutu soki akufi eloko liboso elimwaka ya makila mutu wana akufi te azali soki boza na kondima bokoti na bavie de prière ya makasi mutu akufi boke botie na morgue boke kokunda tangu bokundi yebake na butu noti koyebisa yo awake ba na kati ya cimetière nyonso ba bureau yani okomona na bureau moko eza wana demo moko aza wana babengaka lukanga malakasa ye nde moto asalaka asinyaka bacertificat de décès mpona okunda bato donc eza na bato ebele azotambola na moi mais na butu deya basali ye certificat de décès mokolo akufa mosolo okota oliaki mbongo ya magicien obimaki na mobali ya charlatan olalaki na mwasi ya charlatan eza na bajene mosoko mono nga nazwa kutu momi na nga moko asera na balara danze moyebi te ka ndenge obimaka na oliaka mbongo adeya batisalela o certificat de décès batia jour na date yo obima yankeme osokendobima yankeme osokenda nokala alors ntango bake kokunda oyo bakosigne certificat de décès na lukanga malakasa wana ntango bakosigne certificat de décès wana
bakoya nango place bakundi yo ata batiaki karo batie dale batie beton akopesa kani moko epai ya demo moko babengi maka kombo maka anoka maka ya kombo demo tango akoya na kani wana akosala incartation abeti kani wana likolo ya tombo tombo ekofungwa ma cercueil emati tango cercueil ekomate bimi nde sikoyo basali incartation moto na kati ya cercueil ya lamuki bateki yo siko esclave na moto asacrifiaki yo wana mboka nini kaka awa kana mboka bonete ovi kaka ndenge toza na bacimetière nyonso makambo wana esalamaka tokota na mozindo ya baesclave po eza mbela yeso tobandi kobanda yango atoketi 17h pendant 24 heures makambo na mona soki yesu te me mokili eza te yango conseil na opia na bana na nzambe so bokufeli ata boke kunda bozonga omwa bato bake kunda bake na babar komelesi yoyebi oyo eleka na boto continue vie de prière nzamba continue kosopa makila ne sécuriser corps wana baya bamona cimetière wana te po bayaka papa balamusi moto pene omoni ke frère chikie alamuki pe malike balongola ye michopo pamba menga na ndoli ya batu michopo ba image zote olasana ba nzambe te nga pe na ndoli ya batu michopo bo batu nyonso ba omoni te pamba est-ce que tu peux remarquer que un musicien to un charlatan to même beba pasteur basala ba sacrifice wana okomona wa kuna mutuka moko esali accident batu bakufi batu bayebele batu bakufi bamemi na morgue tangu bamemi na morgue wana butu wana tokobaluka baniao po biso tosalisi baaccident wana toye kolongola bato nyonso wana ya biso tozwi bipembe oyo ekufa kala toremplace wana yo pene oyeba otali pene abo oyo elongi oyo petit frère na ngai yo na bilamba alataki nani boye mais eza ye te ye tolongolaki ye toteki bango baesclave baki bana misala betana lisolo esclave yango awa bando osala mosala nini ok yoka neti na baeglise bapaster frère wana kotelema liboso eglise ye moto obenda bandimi omona eglise eumeli te plein paster moko abima kuna prophète moko abima kuna évangéliste moko abima kuna succès bayebele awa ti ozomona bango te succès danger et puis bato balingaka bisika bongo prophétie nde prophétie ezotoka na kokutana aso malgré likuta baomona boye me baoyaka pamba domination baesclave nde batemi bazobenda soko place wana oleka te il faut tikalema et diable akomi soko kobimisa baesclave nde bakomi kokesala baévangile même na bamusicien azobeta concert wana baesclave wana nde batelemi baza kobe atozalaki na mission ya kokende kote mosusu soka koyoki kaka musique wana ekoti yo babendi oyaka kokoti omona moto akoti concert asisi mbongo nyonso na okabela bamusicien concert wana nga na kozanga te ntango okota na concert wa démon géant paza wana moto nyonso okota ozwa kachasa 66 puisque objectif ya diable eloko nyonso oyo moto akeluka pa diable po asala ezwa plein bato bazwa numéro ya prison oyebi ke bato ebele baza na vie baotambola me baa na bakachasa 66 aovivre na butu aovivre mpe na moi aovivre na moi na vie boye na butu avivre na kati ya prison tokoya kolobela yango bato ebele bamona yango na bandoto kopiaka babilo pointaka babiloko na bapo kotunela nango mituna po moto acomprendre ke avivwaka déjà na prison makambo nini omona yango na butu yango moni mokristo libondeli ya butu eleki ya moi mokristo faza na vie de prière ya butu po butu nde place makambo nyonso esalamaka donc wana omoni balamwisi motu batindi yo esclave okoki mpe kokutana nzela okutana ndeko no yeyo mais pouvoir wana déjà ba changer yo déjà vie
okoka kobenga ndeko no te me ndeko no wana soki pena nzamba fungoli pena miso akomona pena o ndeko na ngati o ndeko na nga kufa yeyo ndeko na nga kufa yango moni ebele boyoka bonde mutu moko yo tokutena ndeko na bino atindeli bino maloba boye ndeko na biso wapi matango moni ye mutu afandia esengeli comprendre que ça na bato mosusu akufi boke kokoya banamwise bazongise quand même na mokili akoma esclave obiki bato mosusu bakanisama mosusu bana bokosaka bato bambasolo me yo moko nayebi yo namona baspectacle na yo maintenant ntango okendaka na bamonde wana sikoyo est ce que tovivaka na deux mondes? Est-ce que diable boyo so mona ma diable vis à vis boyo mona pe diable ngo o bato ba diable ba monde à ténèbres eza vaste et misoto sano to tanga kumba ba monde ngana zaki afranchira Lucifer kolia na ekomela na ekotambola na donc na yebinde pendant 24 ans na yebindenge diable akanga kavia moto na yebi pendenge diable bebisa kavia moto mais lelo nazane sengo po Yesu Christ aza ko utiliser nga pona kofungola ba vie ya bato ekangama pe pona ko bimisa bango na prison ndenga lobi na mokanda Esaïe chapitre 42 verset 6 à 7 alobi na poni yo lokola lumière nanga kende ko fungola bana nanga miso longola bango na boumbu bimisa ba o bakangami na ba prison bimisa bango na prison longola bango na boumbu yango moni muto ayebi ndenge bakangaka yende yebi ndenge bafungolaka muto ayebi bandenge babebisaka yende yebi ndenge babongisaka donc soki diable utilizaki nga na makambo ko kanga pe ko bebisa lelo Yesu utilizenga na makambo ko fungola pe ko bongisa amen. Naza témoignage vivant, naza témoignage mon côté o isike utela yebanite abimeka comme le makambo non nga tout le monde a ebinga moto ayebi zombie vascoté à l'époque peut-être mais na kombo akoyeba mais ndenge on doit le les chètes passion oui passion libo et ben comment expliquer phénomène au pandi mutu na yo et puis et zoni sous bon ça la ondene OK et tant que tu as témoignage de toya ko sala notre témoignage et ba pesa kinga na monde à ténèbres doubler nanga OK doubler azaki na forme nanga donc doubler wana ko tambola na nzela au PC mbota moni à répondre te pour nga na doubler o tambola na botali vasco ye mengate donc soki ya bimé nga na tikali ngana bimi ya tikali po ye ba pesa ki bobi ba mission yo ko ka sala te yendo ko sala OK nazana ba témoignage musu na kolo bango na mboka na biso te fona lo bango libanda yango bana basi obala lelo kombe ko luka mabota e yakate obimana nani po basi nyonso oyo doublir wana banda ko bimana bango eloko aliboso azoli musa matrice ortika la kobota yo kana ebiso papa diable ali musa ka matrice sa moto mais moto azo tambola za pe son opération ndenge moko Jésus Christ pas opéra ka sans cicatrice donc ba o nyonso bali musa matrice na bango lelo yeso e kolukona nzela ya émission c'est que matrice nous allons restaurer yango naza komoni bato bazolela pena nga mabote zate mai na miso komotanga esengele kaka nzambe amemanga bisika bongo pona za témoignage vivant bana na ye baleka na kobika puisque toza ser osambelaka makasi soko bimi na charlatan to sataniste to féticheur bazuyo puisque quoi il a leçon Romains 3:23 tous sont péchés et sont privés de la gloire de Dieu pour diable kanga moto tabe de sa vie moto te fo moto zakana vie à répatance mais sikoyo batunio soyo bakota na jeu ba musicien to ba musicien wana suka na bango bango nyonso balanda makambo bakache pour succès bandi na kachiti yebi yangote bango nyonso ba ezala ba pasteur ko ba komo bakache obina na vandi pena na TV bo no binzambe ngai ozo sala ete batu mabe bazo bongola mitema mais comment o bayebaki yo diable azo benda bango azolonga papa nanga yo kana ebisa yo makambo misato ekaboli basali ya nzambe na nzambe ya liboso succès
tozomona pasteur azotela moninga ne pasteur poison akufa oya tikala netonga tozomona pasteur azoboma titulaire na ye pona mbongo ateli pe poison ya tikala place donc ya mibale eza mbongo oyo ezobomisa bapasteur oyebi na koyebisa yo pasteur moko azalaki na moto makasi kobanga no te na otanga kombo na yo te po eza pasi azalaki na moto ya nzambe ya makasi azoderange biso ser wana aza représentant ya monde astral po monde astral eza prison nazalaki représentant monde astral Afrique mobimba ngam na utilisaki prison ya diable en Afrique tika boye. Alors pasteur wana moto a makasi azo libérer bato na prison ebi tosala nde aza musika no te ana awa esika tozawa aza pe musika te totidela ye basi misato basirene bauti na monde akresheva na religion indosheva tolobela ngo omoni bamusicien bazokotisa bana na nzambe ebele na lifelo omutu mosusu akomona musicien ye na luki ya suki boye ye palandi yango musicien ye na luki ya tatouage boye ye palandi yango eske oyebi ntina nango tolobela ngo oyebi pasteur wana moto ya nzambe amaka totindeli ye de sirene bauti monde akresheva religion indosheva un esprit abaluka na forme nyonso baye kokota na église wana bakoti quand même l'église wana bakoti na église diable akotaka diable akotaka mais nayebi soso otangi na mokanda na Jacques chapitre 1 verset 12 nzambe alobi natie mabe na malamu yo nde pona soko poni malamu nzambe asembo loboko likolo na yo ti boso oponi mabe diable nde pasembo loboko likolo na yo ti bakoti na kati église besprit bakotaka na kati église bandoki bakotaka so moto eleki bakimi eloko ya liboso bakota ndenge bapasteur basalaka baopération na baeglise tongi tosomba eloko boye nani akoki kosala eloko boye bana basi batemi bandimi bapesa mbongo ya liseki te kopesa bapesi mbongo basisa prière te babima ke bana batomona basisa prière te bakota pe prière na katikati yango moni église ya nzambe avant église ebanda il faut intercesseur bazala bakangi porte ba intercéder na kati soki intercéder makasi nde bafungoli porte badonso bakoti donc tango bazo intercéder wana ezala frère moko ayaki sima akota te donc service pena sécurité protocole faut ezala ti intercession ekosala mais bapasteur ebele babanda na bango bongo ntongo bakomi na mbongo bakomi na mituka succès ebele intercession ekufa or ke fo yebake diable amonaka mokili oyo mobimba na 2 secondes oui yango mwana lobaka soki mutakoi sami na 12h juste 12h 1 seconde qui est na répétence ato bande ko tambola na nzela puisque porte ya diable akota na via muto ya kalisumu diable ana obi ke diable ana ba arme mi balete ya oboma bato to ko kwesa bato azape na kitalatala mi balete est-ce ko ndima azape na mitambo mi balete est-ce que bien azana oka moko ebi zani lisumu au diable zana porte kaka yango wana donc soko fungole za babengi lo pasteur angoya ndeni okoi mais ce que belo konye pas ça après qu'on pesa mbongo na église pesi mbongo ya lisekite elango sa pasteur ba sert en bakenda pasteur tout na ba protocole ba sert en bazar te babime kaka bobaki na mutuka moko bakei monde a ténèbres comme seka pasteur retourna kuna bazomona yango molimo Kristo ndimeli Yesu Kristo vino eza na danger c'est parce que zo bundana binemi o bayebi o meyo yebi bango to ebe za danger mais soko ebi ka secret nemi makasi nesili ah oui hein dimanche lundi pasteur a fait conseil soki ba protocole na porte zo adresse na bango dimanche lundi bazoya bo protocole a weli sa adresse pour na nini mbongo tandenge to zo pasteur o to bebisa
bazwi baadresse na bo bapesi baadresse pasteur Makoti papa église elingosi anano esite babima bake adresse bapesi adresse tozolandela pasteur wana baba ekobengi moko abengi pasteur obe pasteur toana besoin po ya kobondela na ndako na biso makanisa pasteur ya kotsenga adresse na monde ya ténèbre si bamonaki yango baye pena kozwa ndako ya monene na bo marché bavandi appartement monene babengi pasteur toana poso obondela na ndako na biso pasteur amemi bapasteur mofuna service mosusu bakeya bamemi bango na distraction masolo tozobima pasteur tobosana rendez-vous moko amoyeba intercede mingi eza te bazwi kaka enveloppe pena kaki ya monene bapesi pasteur azongi afungoli na bato na ye bakaboli granda basi ya baeglise baumeli te babimi babengi so pasteur alobi na okenga moko te kaki wana akekabola ngo na bandeko na kenga mo pasteur aki koko moko azofungola porte lipota na to pasteur na bengi vraiment wana lokolo moeti loko moko esali rouge déjà kange pasteur otala bondelanga pasteur apusa na fungoli le mupende bwete bondelanga kangi pasteur akusha na pasteur kokusha zo kushe na pasteur mbala moto mema pasteur wana kata monde astral physiquement boy tala omoni bandoki bapumbwa pona ebisio spiritualité za dimension na dimension yango na tala komoni olanda ba témoignage mosusu moto moso betel so na kendaki deuxième monde na seki deuxième monde ezalaka te papa deuxième monde etikala kozala te ba monde ya ténèbre eza vaste moto oloba deuxième monde aza profane ayebi yango te aza profane ayebi yango te po deuxième monde eza te ba monde ya ténèbre eza vaste to mema pasteur wati na monde astral place bakende kopesa mission to pesa pasteur watango abimi Comment pesa ba ordre onction mata ya lisekite onction mata ya lisekite bato baye lisusu na église ya lisekite kuna bato bazobika tomemie na kati ya monde ténèbre to initié donc ozomona ke l'église ebele ozomona yango soko moni église bazosalela bacrochette bamafuta baveste bamai baji banini eza nango ya nzambe te kombo na yesu kristo eza nango na mai te eza na bougie te na mungwa te na mafuta te mais Saint-Esprit yango nyonso ti mpo nayebi te bakoyebisanga David Samuel akendeki kotia ye mafuta mais ntango yesu kristo aye atikeli biso nini alobi nake kobongisela bino esika nakotika bino bana betike te nakotindela bino molimo mosanto yango nde mosungi na bino na Jean chapitre 15 verset 5 alobi nini sans yesu kristo eloko moko ekoki kosalama te sikoyo ozobetela nga lisolo ya huile d'olive tosala yango na kati na monde ya polior baosala yango na makila bato huile d'olive baosala yango na makila bato na kati ya monde ya polior siko bino bopesa yango bato po basala yango nini mais ça devient grave soki na yebi so baniovi rouge à lèvre baosala yango na mikuwa bato na kati ya monde ya polior tika boye ozomona fana mokilo mona makambo donc kombo na yesu kristo soko olingi esala na vie na yo zala kaka na vie ya repentance puisque repentance yango nde mama délivrance moto akoki kobika te soki apase na repentance te po eloko ekaboli moto na nzambe eza kaka lisumu ntango moto ase repentir nde azongisi bolingo ya moto na nzambe nde yesu kristo aza lumière du monde akokota kati na moto molili ekimi eza na mokanda na Jean chapitre 1 overfie na 5 bible elobi na biso
liloba elataki moto ngo azalaki moi akotaki na molili pe molili ekimaki ntango Yesu Kristo akoti kati no na nzela repentance molili ekimi nde sikoyo Yesu akomi meilleur facilitateur na yo okolukelo kote na makasi donc repentance eza mama délivrance et délivrance eza mama prospérité sikoyo komona na 10 commandements ya diable ateli ba pasteur wa mingi bateyaka ba prospérité asombelaki bato mutuka napesaki bato $1000 nabalisaki bato okokende poto okozwa mobali ya bien okosala boye bato baosala nini bazotonda baolanda mabala mama kolanda libala te luka nde Yesu Kristo ndo apeso libala koluka mabota na makasi te ndimela Nzambe tambola na kobanga ya kopesa yo bana poya tuti tolobi wolo pe palate salianga na bandi introduction na biso ya émission ya lelo témoignage vous avez juste introduction to bana première partie deuxième type c'est comme biso na épisode donc désormais aux avant-goût ils ont introduction to komelo moko te na bandi ngai moko na baba Vasco to zala awa pour être tout ça la témoignage du début jusqu'à la fin besoin en détail yo zomona te que pasteur atie mutu loboko muta komi liboma ta pendant un mois et ko bondele muta bondi ce n'est pas normal tout le monde peut moi pasteur ko isi mouchoir atieka bona pasteur na bango nyoso na se mais ba komi ba kache donc pasteur wana eloko ezangaki kaka akokende kosala pompage te na kobeta ba kosala ba rastapi ozomona ba série de pont akokaki takimaki mayaki na posa ko makache siko ake kosimba kisi abanda kobeta bato badale vite merci beaucoup tout le monde est bela wa boye ba koti na ba mai basimbi ba mai mais les lobes obeta badale vite te donc mai ebiki sakate frère c'est mama papa leki kombo na Yesu Kristo kaka ndimela mutu bobimisa basete na nzoto est-ce que nzoto mutu komi chantier banyama bazobima na lebi na TV bomu seleke tazobima mbisa laksangai wapi place les ibéali ligorodo eza poison soki mutu alie fois kufa zo ligorodo lia siko na nzoto na kosala ye moko invoquer côté mo pe invoquer bimi metala Osée 4:6 Nzamba lobi bana nanga babebisami na kozanga koyeba mais lokola yo yebi soko boko ndimanga Nzambe atiki vous avez une église déjà naza na kati ya fepako Nzambe malamu mais naza na groupe na ngai intercession o babondelaka mpo na nga moko Nzambe po eza bitumba koleka boye kobimisa basecret diable ya bitumba il faut pena groupe ya bato o ba sacrifier ba vie na bo banda ko bondela pona yo et puis to bondela ka pe pona bato bato bana ba problème bazana ba ka o diable kangi ba otage groupe intercession wana esambela ka pe pona bango pe ba bikaka mais publicité za Yesu Kristo to koleksa ba image wana te soko moni mutu Nzamba sali ngolo mutu abiki pana bandi kotango na internet na ba TV bato balanda wana komi koluka publicité na ye tika bon publicité osala kombo na Yesu Kristo ngai na sali publicité na nga Vasco pendant 24 ans succès onga na zalaki na ngo na Afrique centrale na bundi 9 pays Afrique centrale à part champion yebi di Congo na otanga kombo na ete mutalekenga na succès azate na Afrique centrale mbana 9 ni mais lelo succès na pesa yango na Yesu Kristo nga na kiti Yesu amati na luka succès mokili point c'est ça Nzamba biksi mutu na bando laksana tevete Nzamba biksi te mutu ye moko abiki nda ozala témoignage nonga o nyonso mona balaksa ba publicité na po batu ba ya pa na bangwe bele basa nini bazwa mbongo publicité zaka ya Yesu Kristo bande konyonso ba pasteur bwana kati ya makambo mabe batu po bozolanda boye ba ke l'église ba démon jenza kaliboso nango bima nesika oyo komona bazopesa mafuta mai mungwa ji nini bima
ngana nanga Jean-Baptiste publicité za kombo Yesu Kristo na epo na otanga kombo moto te mais na epo na otombola kombo Yesu Kristo azana pratique moko te condition pesa te condition moko te Nzamba pambola numéro de téléphone ezali boni numéro de téléphone yali 081 43 30 475 des numéros nanga bandela plus 243 plus 243 81 43 30 475 kolingi kobenga bengo za na mutuna tuno lingi tosambela tokosambela ya ofele. Merci beaucoup. Merci. La bandi tokomi na suka émission lelo ozaki introduction ya kalamingi te tomana témoignage ngala moto na Nzambe donc chiki muka ya koyamba ye po ete to mekampe ko fungola makambo azana makambo muzindo ya kosakana te tato avandi ya wali solo te geno ba betelanga ila li solo zo beta mama zo loba ngai na mona yango na kota na bakatch na ye na mona makambo salati azo passe mi pasola mutu donga mona mona tipe seri mo ba limwa to mona ke susu te akenda biso wana kuza kufa mais ayi ko zonga abongoli motema a mo sela ntsamba e mo pesu natali bo e mona mona va ine bo e mona banga mais tellement muta sa changer ya ndimeli yesu to sa ko nini ko banga muta mokilité banga de lisumu et sengolo e bato utaki na éternité na éternité za sembo tozonga pe na éternité puisque lele to vandi boy okoko ya kokufi tonga na koko ya pe na kufi to banga kande kokufa na lisumu po to changer destination te po so kufika na lisumu destination za place mo li felo mais so kufika tina Yesu Kristo ozozonga na éternité ndelo pa malamu. Wow, c'est fort. Banengba bolingo tokomi na suka émission lelo merci mingi na sponsor na biso Yesu Kristo Tata Nzambe yende sponsor na biso awa na chez biso télévision chaîne oyo kokani na yo matoni mingi na mama Emily Seti Mayenga yepa soutenir kabana bitike chez biso télévision en tout cas maman Nzamba apambola yo matoni mingi na Lydia Seti depuis Canada matoni mingi pe na maman Angélique oleli mingi même chic papa chic oboka kangate ngayo na oboka désormais na oboka yo matoni mingi na yo ndeko Fabien Poye ozaki na sima ya caméra ko réaliser émission yo Nzamba pambola yo na bandi bongo na moto na Nzambe donc évangéliste Longa la pêche bambo tebele babi mopanzi kaka toujours la servante Clarisse a kotika yote loko la sako si boko mata boko kita la PCP moi aussi na yo mbote matoni mingi na Lidi Mukadi ma femme merci à mes enfants votre papa vous aime beaucoup matoni mingi na ba technicien na chez biso télévision sugi ezozongi te to kuta na pona partie 1 épisode 1 il y a témoignage na biso bye bye. Olandelaka papa oyo nini omoni makambo nalandelaka papa wana mokolo yo jeune garçon mo kaka moko olembi papa limbisanga mpona dérangement biso bagene mikongo déjà ekufi bino bozosala ndenge nini mpo mokongo na bino ezala toujours efficace et le silence démarqué. Viens. Cabinet Dr Aladji 2022 Kimana Lombango chez Dr Ahmed Yakozwa Uko Force pour la faiblesse sexuelle, Aqua pour la hémorroïde, Acacia pour la prostate, Awika renforcé spermatozoïde, Iba pour la colisanzoto ya papa, Arariro pour la infection, Ahmed Azo soigné, Dr Ahmed Azo soigné faiblesse sexuelle, IST, hémorroïde, diabète, hypertension, hypotension, hypertension, hypotension, stérilité, rhumatisme, épilepsie, myome. Bengabus 243 82 97 37 164. Soit Oye sur avenue Loubefou numéro 17 na commune Yalemba. Référence salle du royaume des témoins de Jéhovah. Pona Batwamiki Yalibanda. WhatsApp na 89 97 78 138. Oui, je confirme des boutiques et Tikala Moko na République démocratique du Congo. Miss Lo Boutique a même dit biso poto na Kinshasa. Ah, merci mingi na maman Laura na ndenge o même dit biso poto na Kinshasa. Bonjour madame. Bonjour. Ah, les amis, Miss Lo Boutique, tout est à l'arrivage de France, États-Unis. Nous avons un poudre à Kiko.
Contre Kiko. Tout mon cas, la bureau sur de son baya, aïe, tout qui n'était oui. Tout qui n'était. Les amis Paris, États-Unis. Les amis mélange. D'accord, la même différence dans l'eau parce que le réseau par Colibo, tu fais des tenants, tu vas pas me faire un style. Non, il n'y a pas de pour de ça à 48 heures. En tout cas, ma qualité na moni hein. Moi na mama kobukanate. Soko lingi olata kitoko pe bayeba yo yaka mbangu na Miss Lo Boutique. Nengo okokuta basapatu bilamba ya basi, maquillage, mafuta, ba parfum pe biloko mususu. Poto kiti na Kinshasa. Pour mon abisso ezali pas cité. Tozwami bongo na avenue Victoire numéro 5, commune de Kasavubu. Topo bengi biso na téléphone na plus 243 85 64 11 889 0033 78 33 03 749. Lopeti olati lelo na mosapi ezali kongala sena nguya na ye. Lopeti olati lelo na mosapi ezali kongala sena nguya na ye. Elibala mokano nanza elamba olati lelo ya pembe elemba po santu. Papa oyo nini omoni makambo nalandelaka papa wana mokolo yo jeune garçon kaka moko olembi papa limbisanga mpona dérangement biso bagene mikongo déjà ekufi bino bozosala ndenge nini mpo mokongo na bino ezala toujours efficace. Le silence démacadé. Viens. Cabinet Dr Aladji 2022 Kimana Lombango chez Dr Ahmed Yakozwa Ukoforce pour la faiblesse sexuelle, Aqua pour la hémorroïde, Acacia pour la prostate, Awika renforcé spermatozoïde, Iba pour la colisanto de papa, Arariro pour la infection. Ahmed Azo soigné. Dr Ahmed Azo soigné faiblesse sexuelle, IST, hémorroïde, diabète, hypertension, hypotension, hypotension, stérilité, rhumatisme, épilepsie, myome. Benabus 243 82 97 37 164. Soit Oye sur avenue Loubefou numéro 17 na commune Yalemba. Référence salle du royaume des témoins de Jéhovah. Pona Batwamiki Yalibanda. WhatsApp na 89 97 78 138. Lisolo tosololaki nga na yo na kati ya jardin molongani na ngai. Oh, voici les hommes de Dieu sont venus pour honorer notre mariage. Oh, molongani, I love you, Dad. Eloko luka lelo na mokili oswi libala sina nguya na ye. Eloko luka lelo na mokili oswi libala sina nguya na ye. Oui, je confirme des boutiques etikala moko na République démocratique du Congo. Miss Lo Boutique amemeli biso poto na Kinshasa. Ah, merci mingi na maman Laura na ndenge omemeli biso poto na Kinshasa. Les amis Lo Boutique, tout est à l'arrivage de la France, États-Unis. Nous avons un poudre Kiko. Contre Kiko.
Non, quand la bureau se sont baya, ya toki nte boye. Toki nte. Ils ont Paris, États-Unis. Ils ont mélange. D'accord, la même différence tango parce que le rangezo par colibo, tu fois des tenus, tu vas pas moucher en Australie. Non, pas abisso pour de ça à 48 heures. En tout cas, ma qualité na moni Moi na mama, kobukana te. Soko lingi olata, kitoko, pe baye bayo, yaka mbangu na Miss Lo Boutique. Nengo, okokuta, basapatu, bilamba ya basi, maquillage, mafuta, ba parfum, pe biloko mususu. Te, poto kiti na Kinshasa. Pour mon abisso, ezali pas cité. Tozwami bongo na avenue Victoire numéro 5, commune de Kassavubu. Topo bengi biso na téléphone na plus 243 85 64 11 889 0033 78 33 03 749.